Bonsoir, bonsoir, bonjour à tous ceux qui me suivent en ce moment. Que mon Dieu vous bénisse, que mon Dieu vous comble de joie. Tiketi nzambe apambola bino, nzambe wana asala bino bulamu, nzambe wana amimonisa bisika nyonso ezwami bino. Je crois mboka na mboka eza na ngonga nango, mais ebipa na bino boza, je ne sais pas boza soki 14h, autour boza avant midi 9h, je ne sais pas parce que chez nous, il est déjà 17h, passé les 45 minutes. Nzambe apambola bino, bisika nyonso bozwami, tika ete ngolu ya nzambe ebila bino, na mabota na bino mobimba, nzambe amona bino pe nzambe asalela bino bolamu. Comme vous pouvez constater, c'est bien moi avec votre humble servante, la sœur Nouchka Ebenezer. Comme toujours dans l'Obaka, cette affaire vous concerne tous. Likambo o ya vi na yo, ya bana na yo, ya mobali na yo, to pe ya moningano o bengaka ami intime na yo, to ya ecclesia na yo, ezo concerné pe yo. Donc épanouissement ya ndeko na yo, ezo concerné yo. Yango na toujours na yaka toujours liboso na bino pour na komeka mpe ko partager na bino o nini yawe a déposer na carte nanga na yaka toujours ko partager yango na bino. Chaîne na bino eza wana Nouchka Ebenezer, cette affaire vous concerne tous. Bon s'abonner parce que eza pour l'édification ya peuple de Dieu, eza pour le changement ya ba vie na biso, en tout cas eza li pamboli pour na corps de Christ. Tika ete nzambe apambola bino lelo, je crois bien tozali mercredi, si je me trompe pas, plutôt le 18 septembre 2019. Oyo nzambe a déposé na carte nanga lelo to meka ko partager na bino alobi na lobela peuple na ye ce qui concerne l'attachement. Thème na biso to mama likambo na biso to ko partager na poko lelo to na tongo lelo sikezo mimino eza boye attachement. Pe verset nanga on a tiré, verset clé nanga on a komeka mpe kolobela biso na poko lelo eza tiré na mokanda ya Somme 20 verset 20, 8 à 10. 120, 8 à 10. Voilà, tu as vu, je peux lire. La Bible nous dit, 120 à partir du verset 8. Ceci s'appuie sur leurs chars, cela sur leurs chevaux. Nous nous évoquons le nom de l'Éternel notre Dieu, et ils plaignent et ils tombent. Nous nous tenons fermes et restons debout. L'Éternel sauve le roi, qui nous exauce quand nous l'invoquons. Parole du Seigneur. Atomoni Bible ici so ba misusu bazo s'appuyer et pas ya banzambe na bango tozo mona ngo pe lelo a mingi na se ya moi oyo okomona bandeko ebele bazana ba relation na bango, okomona bandeko ebele bazana ba membre moko ya famille, donc élevé soko tali yo mo bolobi non. Elike na bango nyonso attachement na bango ekoma epa ya ndeko na bango, parce que nga na zande kwa ministre, parce que nga na zande kwa président, parce que nga na zande kwa directeur, parce que nga na zande kwa professeur, parce que nga na zande kwa pasteur, parce que nga na zande kwa boye na zana ba facilité na makamsusu, na zana ba facilité na kokota directement na ko sala likambo ba ko simba ngate, parce que nga na zande kwa ndeko ya mais Bible ebisi biso ba Christu, biso ba oyo tozana biso na appui na se moi oyote, parce que étant que chrétien jamais na kolo ba ke na zana appui nanga, parce que ndeko nanga za député eza aza appui nanga na s'attacher et pas na ye. Non, nga na sa moi o na zana attachement moko te soki kaka nte Yesu Christu. Donc mutu o nga na ye kamelaka, mutu o nga na tsaka confiance nanga, mutu o nga na pesaka elite nanga bobimba eza kaka Jésus Christ. Parce que sans Yesu Christu, sans Molimo Santu, toza eloko malunga koka kosala te. Ezaka yende azala makoki ya kopesa biso makasi ya kosala o bata mokili bakoki kosala te. Bien aimé, tozo mona bato lelo total ata régime ya Mobutu ezalaka soki osimbi ndeko ya présidence, donc oza mutu moko yebaka ozana mutu akokufa. Bazaka bato moko intouchable. Yo osimba ndeko ya Mobutu yo nani? Yo osimba ndeko ya mutu azana gouvernement yo nani? Okufa. Mais les leçons qui te tanga ba vie ba to la to luka bango to mona bango nulle part, parce que bazali société, parce que appui na bango ezala ki placer na batu ya mokili. Mais batu ya mokili bango moko ba kufa kutu, bango moko kutu ba yokala ka pe su bazaku pe société. Appui na bango ezala ki na batu o ba koleka.
kasi ngai étant que chrétien appui nanga eza na Yesu Christ o azalaka yambo mokili ezala azali penga kutu na koleka kasi ya kotikala toujours nzambe. Étant que chrétien appui mosu na sa moi o ezate kaka Jésus Christ yo sapuyaka epa nani nana eza appui na yo nga na kozwa na kosala batepe ote parce que ndeko na nga za professeur na kosala batepe ote parce que fiancé na nga za pesaka cours wango otie elikia na yo epa ya moto mokili otie elikia na yo pa professeur parce que yo oza élève na eto otanga na kati université wana okozwa réussite bien sûr o ezomona na boy kat na kati na yo okozwa na eloko moko te okozwa na mayele te diplôme ngo okozwa okosala ngo te parce que na kati ya mutu na yo eloko moko ezate parce que osapuye na mutu aza moto mokili. Nga ba simba nga te na entreprise o parce que la de quoi DG déjà koleka régime sous ce goya est-ce que o kometeni toujours place na yo est-ce que tika toujours na place wana le ba to s'appuyer na ba o tozo mona toza ndenge moko makila moko to tambola tozo ba ndenge moko na s'appuyer na mutu wana na bi mutu wana comme likela nga tika na s'attacher na ye parce que na biso na kangami na ye eloko boye na kozala facilité na bi keso ki na kangami na ye eloko boye na kozala réussite na bi keso ki na kangami na ye esika boye na kokota bien aimé détrompe-toi mutu ya malonga ya solo o esingi to kangama na ezaka kanzambe mutu esengi to s'attacher na vie na biso mobimba wa kotika biso to koleka bana biso to koya bakoya alliance wana eko continuer toujours na bana biso bakoleka alliance wana eko continuer na bakoko na biso alliance wana soko s'attacher na nzambe eloko wana eko kita na bana na yo yo s'appuyer pa nani na Samuel o bien-aimé o s'appuyer pa nani elikia no tie pa nani elikia no pesi yango e pa nani bien-aimé. Le tout le monde va crimer bébé zo salama kabo bébé ma bezo salama parce que yebi atala sali mutoko simba nga zate bien aimé mutu aleki nzamba zate mutu aleki nzambe azate babi yeso zaki moninga à Lazare Marie Marc bazaki bateau bazaki attaché à Jésus et zaki famille moko bateau mo bazaki attaché à Jésus Christ donc appui na bango zaki Yesu Christ. Papa yeba kisoki basali Yesu aloba bo Yesu azalaka boye tela da saka bikamwa biso toza baninga na ye eloko boye ko komi na biso te katon lazaka kufaki babengi Yesu ayaki te wana pona koloba na nzota bo moto boye soki olobi opona moto ya mokili lokola moninga lokola attachement na yo esika osapuyaka oyekamelaka un jour kozala dessus. Marie na Marthe bamona ki comme Yesu Christ aza moninga na bango babi elike la bango ezala ngo kaka parce que moninga na bango asala ka ba miracle so tozo na ndinga bo moto batiki elike parce que bayaki Yesu aza moninga na bango akosala boye kasi Yesu enseignait ki bango. Lazare abeli Yesu amonani te Lazare akufi Yesu ayete pour la kola kasake moninga akokipe ko tika yo moninga akokipe ko kabwana yo moninga akokipe ko abandonner yo. Mais comme azalaki na kati na ye ezalaki ka moninga te azalaki nzambe na kati na ye na kati na bango azalaki nzambe atiki bango na kibomoto ekufa kolakisa ke esengi tosapuye so tosattache toujours na nzambe ntango asalaki kibonzambe na ye Lazare akufaki deja na kunda kasi Yesu abimaki siko na kibonzambe na ye na kibomoninga ayaki te na kibomoninga ayaki mpe na matanga te kasi na kibonzambe aye mpo na résurrection. Pour na koba mutu mokila ko abandonner yo quel que soit niveau na akoko tika yo kasi mutu moko ko tika yo ti eza nzambe mutu moko ko abandonner yo ti eza nzambe bien-aimé mutu moko ko tika yo ti eza kaka le fils de David mutu moko ko wanga na yo ti le rejeton de David mutu moko ko tika yo ti eza Jehovah Rapha. Attendre ko bande ko ba docteur lelo bazokufa le tout mo bande ko belo kufa na cancer abeli ni sida abeli ni elo ni bomi eboeko o azaki na mio masaki na pensi bako sala opération oh masaka le ki docteur mutabiki sakate Jehovah Rapha mutabiki saka Jehovah Nissi El Shaddai yindi akala lisungi azaki ndeka président babeti masasi akufi place boy babeta ki masasi président kutu désiré le roi désiré akufa babete masasi mais yebo comme konda azaki na armée kasa akufa pe na masasi.
Pona koloba kaka mutu akoki komibatela ye moko te. Mutu akobatela mutu eza kaka Nzambe. Yo sapuyaka la nani, osatashaka la nani. Nani aza attachement na yo. Opesaka eliki no pa nani. Ozungisaka mayele no pa nani. Femme ya part de sainte mona ki ye. Abebisi biloko na ye nyonso. Bozwi na ye nyonso la minganga. Ateki biloko nyonso pour que a se faire soigner. Kasi mutu moko te apesaki apesaki solution malamu na maladi na ye. Azaki guéri te. Kasi ntango alobaki asatashi atie konzima na ye aya akangama na mutu oyo akataka hémorragie. Mutu oyo alongola fu de Gadara. Mutu oyo abikisa bankuki. Mutu oyo afongola bamisu. Mutu oyo asikisa bakufi. Ce jour-là, moi si oyo asimbeka elamba, attaché, a touché kaka elamba, pe makila nekangami. Yo s'attachaka na nani? Osatashaka na nani? Olakisa bana na yo nzela nini? Nani ba s'attacher? Olakisa bana ba s'attacher na nani? Na bozwi na yo? Bana ba s'attacher na ba relation oyo za nango? Vi na yo pesi yango wapi? Bomoi na yo tiki yango wapi, bien-aimé? O s'appuyer na nani? O se confier na nani? Et ça la mutu moko ko esengi to s'attacher na ye, et ça Jésus-Christ. Parce que avec lui et des Saint-Esprit oyo obika la carte na biso. Ce qu'on s'attache à la yete oyebi yete, bien-aimé. Parce qu'il y a beaucoup de chrétiens qui ont mis bien à cas, ils ont chrétien, ils ont Christ. Mais on dit comme la personne pas téléphone. Papa le kita li kampo le kelingai. Ya na zoko kate tinde yanga nanu batu boye. Ya na zoko kate salanga boye. Kaso bosani Yesu Christ a mi pesere kulus pour ko sauver yo. Obosani Yesu Christ a sopaka makila na ye pour ko sauver yo. Obosani Yesu Christ a la koti ya nzube pour ko sauver yo. Okom ko s'attacher dans la relation na yo. Okom ko s'attacher dans mayele na yo. Okom ko s'attacher dans mobali na yo. O s'attacher dans moi sinon la relation à bala na yo. Kaso bosani Yesu. Kasobosani Yesu. Esther a ebisi Mardoché. Abi ebisa peuple la ngai ba kota 3 jours ya jeûne. A s'attacher na Nzambe. Abi ba kota ba kangama. Ndenga la kokota epa ya roi. Zungisi no elika na ye epa ya Nzambe esengeli totalela. A s'attacher na Nzambe parce que ebe pa la ye kuna eratakate. Albi to kota to bela to bondela to s'appuyer na ye. To senga ye lisungi bongo ngana kokote epa ya roi. Soki sengena kufa la kokufa. Liboso s'attacher akangami na Nzambe apesi confiance alobi ke kaka yondo ko kosala kamba boye. Kaka yondo ko kosala boye. Tango makambo elekela kabiso. Likambo ya immigration si elembi singai. Likambo si na lembi likambo ya immigration oyo. Nga pe naza na relation ala mboka oyo te. Naza na mutu ko sunga ngai te. Nasa moi o nani yango azali. Yesu azali. Yesu azali. Capable ya kosala moto nyonso ko s'attacher na ye. Yele foto s'attacher na Nzambe te. So to s'attacher te. Tu y a kaka loka ba pharisien, tu y a kaka loka la foule ba ne kolanda Yesu Christ. Tu y a ka peut-être s'attacher là tout kangama te. Azalo ba projet malamu asala kata bomo ile biso. Il y a des fois zo mona ngo ezoko kisama te la kata ba vie na biso parce qu'ils s'attachent na yete. Tous s'attacher na yete, to tanga to yoka. Mais tout attaché parce que même si la prophétie tarde, attends là, elle s'accomplira certainement. Mais les autres tous qui ne musika Nzambe, tous s'éloigner dans Nzambe. Bien aimé, quand on a bêté la bion du solo moko, nazala qui surprise mu comme sous na wuta qui collège na zonga. Je ne sais pas encore si je suis déjà na bêté la bion du solo oyo. Na zonga quand tu bis, c'est bitement à moi embouteillage et ça mina nzela mi tout comme kokanga kongama. Et plus nazaki j'étais tellement fatigué, nazu mutu na tiela victre. Nazo ta na libanda. Na mona ndeke likolo azo kitaka la prince. Soki ndeka kitina prince, le quoi comme si azolia eloko moko na kati ya prince. Soki mi tukaye e apumbwe akimi atelemi na poto. Soki mi tukeleki etiki vide akiti lisusu. Abandi kolia. Donc azo sala ngomi mais je ne comprenais pas. Parce que la bineta non ndeko azolukani eloko ni azokitaka tout moment na prince azolia ka prince mi tukaye akiti akimi amatia ko vana poto soki vile tikali aye directement Saint-Esprit souffler nga na litoi
alobi omoni eloko ekomelaka bino ntango bolongwaka pembeni ya nzambe ntango bokabwalaka na nzambe botikaka espace omoni nde diable ayaka konuire na kati ya bavi na bino abi eza eloko oyo ozomona omoni ndenge diable akitaka akangami na nzoto na yo akangami na vi na yo akangami na finance na yo azodétruire azoronge yo ozoba likambo boye pasi boye bakisami lisusu likambo onini me mitala otiki vide satana akoki koya abi tala mituka ntango ezoya ebele omoni ke amatiaki eyi ntango bomatisaka bapriere ntango bozongelaka ngai ntango bosatashaka na ngai ntango botikaka vide a tout temps boza na kati ya priere nde satana akimaka nga directement na misutu kinga ah bon ntango tolongwaka na attachement na biso na nzambe ntango tobosalaka nzambe ntango tokendaka mosika ya nzambe eza na makambo ebele esalamaka na kati ya bavi na biso sans le savoir ezaka espace oyo totikelaka monguna akotisa biso basusi akotisa biso baraisonnement ya mabe totikelaka satana esika aya kodétruire bavi na biso bino metaki chrétien akoki kosepare na nzambe te ateke chrétien akoki kotika vide te eloko nini osala nga natika vide na kati na nga eza siècle présent nazomona age epusani na bali te age yango ezokende na boti te esi mpe na wume na mboka yango ata mokanda te na ministère yango mpe si na wumeli eloko moko te avancement eza te nakomi koseloigne na nzambe nakomi koseloigne na nzambe diable ayaka kotravaille na kati ya mémoire na biso diable azoya kotisa biso makambo esi mpe wumeli sano ka boye te omoni teke age mpe kei kende kolukaluka azemi obota te omoni mpe te ministère yango esimba nango te sana o commerce na yo ozomona te classe yango mpo ozotanga ozozwaka na yo te kata na yo kaka luka eloko mosusu diable akomi kotia yo bapense na kati akomi kotonisa bapense na kati na biso pourquoi toseloigne na nzambe toseloigne na nzambe eloko mibale esalaka ke toseloigne na nzambe eza masumu eza lisumu nde esalaka ke toseloigne na nzambe jésus christ alobi amemi alongoli lisumu nyonso tu na ekulusu alors yo chrétien nakolobaka ete naza mosantu ntina nini non naza mosantu te me nazoluka toujours kosala kozala agréable ya liboso ya nzambe etake chrétien nayebi ke oyo esengeli nasala yango te oyo esengeli nasala te oyo ya ngai te nakosimba te oyo ya ngai te nakomeka te nakosimba na interdit te parce que eza eloko esalaka te so eseloigne na nzambe lisumu ezokabola biso na nzambe ozoya na lisumu a chaque fois yo peshaka kaka yawe elimisanga nasalaki mabe a chaque fois yo sumukaka kaka nakolobaka teke nasumukaka te tozosumuka na miso na biso na matoi na biso na monoko na biso me eza masumu misusu etake krate tokosala yango te etake bakristo eza na lisumu tokosala yango te eloko lokola koyiba lokola kindoki lokola kindumba lokola ekobo eza biloko misusu etake chrétien nakosala yango te mokristo asumuka atrebishaka nalingi nasala yango te me nasutuki esi nasali yango eza na masumu mosusu nakokalkule te na vi na nga ke kokomela nga etake chrétien eza babiloko mosusu ezolongola biso pembeni ya nzambe ezolongola biso liboso ya nzambe nga chrétien mobima so navandi mosala na nga natongaka kaka soki nafandi kombo ya ndeko oyo nasisi kombo ya ndeko oyo nazwi kombo ya ndeko oyo nasisi kombo ya ndeko oyo nazwi kombo ya ndeko oyo me omibengi mokristo omibengi mokristo sorti nini ya chrétien yo ozali sorti nini ya chrétien tozali tose pose bakestion lelo bakristo nini tozomibenga bakristo nini tozomibenga nga nayaka esika kimi ezali mpo nga na panza même dans l'église nazoyelanga kosambela te nazoya kotala modératrice wana alati ndenge nini eloko nini ya koloba oyo kozala naseka ye eloko nini mama paster wana alati nini yango paster nazoya église déjà na bit ke nalata mpo bato bamonanga ke nalati bien nazoya déjà nase maquille mpo naleka bato nyonso nazoya déjà nasala boye mpo nabima boye mais ozoya te mpo osatache na présence ya nzambe oyo kozala mokolo wana kiliti lolenge ya bakristo nini tozali lolenge ya bakristo nini tozali yango satan azodepose toujours na kati ya monde na biso azodepose makambo ya mabe azodepose makambo oyo ezopesa nzambe lokumu te azodepose makambo oyo ezosepesa nzambe te ezofaire tarder même babénédiction na biso bien aimé esengeli tose pose bakestion lelo est-ce que na s'attache toujours na nzambe est-ce que naza toujours na attachement na ngai na nzambe est-ce que si na s'éloigner na ngai te
Et si na s'éloigner na ngai te, est-ce que na zaka toujours liboso wana? Est-ce que si na koma na nga mosika te? Masumu ba raisonnement. Et le ngola biso pembeni ya Nzambe. Bien aimé, tout se poser biso une seule question. Pourquoi lelo? Est-ce que na sala ka masumu to la trebishaka? Est-ce que volonté na ngani na yoba pena bo na okebima na mobala batu? Wana za mobala batu mena lingi na ngai, mena mi bengi mo Christo. Est-ce que vous êtes chrétien? Na kolobela ye, nga na kolobela ye, na kolobele ma be. Au prémédité ango déjà, au prémédité ango oke salango. Oza mo Christo. Est-ce que attachement na yo ezana ko swana, attachement na yo ezana ko finga, nga na kolakisa ye, nga basakana kananga te. Nga soki muto mekinga okokuta nanga. Muto akuta na kala mokonzi na biso eza satana tango alikaka simba bo mwana biso na kuta na kala Nzambe. Siko o bakuta na wa nani? Nani nga ko meka pa kuta na wana banani? To se poser la question. Mokile ko bengo yuma oza zoba yo lo bakati ayo penza faible. Accepte. Oui, c'est bien. Natala kala misu na lo bakate parce que na mi yebi. Nazo luka nani nango na s'attacher pa na ye. Nazo luka attachement na ngai ezala solide. Nazo attachement moko oke mutu akoye ko benda ngai te. Na s'attacher de la façon que ata problème ango ye ndenge nini. Ata na yoki ndenge nini. Natikala ka wana na Nzambe na ngai. Les tout le monde ba église ezo panzana. Ba église ezo panzana. Bien aimé, on s'attacher réellement à Nzambe, quel que soit koyoka. Quel que soit batu ba lobby, quel que soit batu ba saliboye. Ce ko yebe siko telemela, o tika la wana. Ce ko yebe siko sapuya, o kotika la wana. O s'attacher pas nani. Na relation famille na yo. Bible ici biso. Ba s'attacher na ba chevaux na bango. Na ba char na bango. Mais biso to s'attacher epai na yo. Tango te ko bela yo, yo ka biso pe yanola. Malgré ba s'attacher na ba chevaux na bango, na ba char na bango, mais bazo kwea kaka. Bazo kwea na bango kaka. Mais biso ba o to s'attacher na Nzambe. To tenir toujours ferme. Et restons debout. Pétango nyos to ko bela ye, akoyanola biso. Parce que tozo s'attacher toujours na ye, tozo tikala pembe na ye. Les tout mika se poser la question, o s'attacher na nani? Na lisumu na yo, na mobala batu, o s'attacher na nini? To na nani? S'attacher pas Nzambe. A sunga liboto na yo, s'attacher pas Nzambe. A longola maladie na yo, s'attacher pas Nzambe. A changer situation na yo, s'attacher pas Nzambe. A bikisa libota na yo, s'attacher pas Nzambe. À ce que sa vie na yo. Si quelqu'un Nzambe langa pambola bino, là c'était votre humble servante, la sœur Nouchka Ebenezer. Abonnez-vous massivement dans votre chaîne Nouchka Ebenezer. Cette affaire vous concerne tous. Que mon Dieu vous bénisse et on se retrouve à la prochaine. Ciao.